Shalom, peuple de Dieu, la méditation, la vision, la tongue, le protocole, la partage, le bon de la Père éternel. Nous remettons entre tes saintes mains, oh, Zali partage, allélo, Zala simalilo, banayo, yesu masi apoko kise yango, to beb signo sabo kise na kombo na yesu masi a Saint-Esprit, soit contrôle du début à la fin, na kombo na yesu to bondeli, amen. Shalom, bien-aimé dans le Seigneur, la méditation, la vision, la tongue, le protocole, la partage, to ke place, na to soukaki, na Exode 14, verset 1, to zakotanga, le Seigneur dit à Moïse, ordonne aux Israélites de revenir, de revenir camper près de Pi-Hahiroth, entre Migdol et la mer. C'est là que vous installerez votre camp en face de Baal-Séphon, près de la mer. Le pharaon pensera que vous irez tout affolé dans cette région prisonnier du désert. Je les pousserai à abstenir et il vous suivra. Alors je manifesterai ma gloire en écrasant lui de tous ses troupeaux, de toutes ses troupes. Ainsi les Égyptiens sauront que je suis le Seigneur. Les Israélites agirent selon ses instructions. Lorsque annonce au Pharaon et à son entourage que les Israélites avaient quitté le pays, ils changèrent idée à leur sujet de se dire, qu'avons-nous faire là? Pourquoi avons-nous laissé les Israélites s'en aller? Au lieu de les garder comme esclaves, le Pharaon fit atteler son char et partit avec son armée. Il avait lui tous les chars égyptiens, tous les chars d'Égypte, dont les 600 milliers, chacun avec son équipe complète. Le Seigneur poussa le Pharaon, roi d'Égypte, à poursuivre avec obstination les Israélites au moment où ceux-ci quittèrent le pays comme s'il était déjà libre. L'armée d'Égypte avec tous ses chevaux, chars et cavaliers, poursuit donc les Israélites et les rattrapa près de Pi-Hahiroth, en face de Baal-Séphon, là où ils campèrent près de la mer. Les Israélites virent les Égyptiens s'étaient mis en route pour le poursuivre et que déjà Pharaon arrivait. Il eut très peur. Ils se mirent à appeler le Seigneur à grands cris et dirent à Moïse, n'y avait-il pas assez de tombes en Égypte? Pourquoi nous as-tu amenés mourir dans le désert? Pourquoi nous as-tu fait quitter l'Égypte? Nous te l'avons bien dit, quand nous étions encore là-bas, laissez-nous tranquilles, nous voulons servir les Égyptiens. Cela vaut mieux pour nous que de mourir dans le désert. N'ayez pas peur, répondit Moïse. Tenez bon et vous verrez comment le Seigneur interviendra aujourd'hui pour vous sauver. En effet, ces Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. Le Seigneur va combattre à votre place. Vous n'aurez pas à intervenir. Alléluia. Shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Na méditation, na biso na tongo la lelo poto kota na partage. To moni nenge to tangi to méditer awana. Acte 14. Na verset 1 to sukiti kokine na 14. Bien-aimé dans le Seigneur, to utu kotanga awa. Que Pharaon, poursuite à Pharaon, Israël et ses bimaki nango. Nzambe pe asa frappa ki ba nouveau de ya Égypte ndenga lubaki a frappé. Ba Israélien pe ba komi ko bima na bango. Ba komi ko kende nzamba boy ko lekisa bango nzela ya ba Philistin pona bitumba mususu. Aponeli bango nzela ya désert. Bana na Israël ba komi ko kende na désert. Malgré tout nzamba frappa ki ba Égyptien. Mais nzamba lobeli Moïse boy. Na kotika lisusu Pharaon alanda bino. Na ko endurcir lisusu motema ya Pharaon. Cette fois-ci,
bitumba pe ko silambala moko Pharaon akolandaka bino lisusu te. Mais tomoni a murmure bien aimé dans le Seigneur. Tomoni momoko ya munene mama na likambo peur. Balobi bana na Israël. Tango baza ko kene na nzela ya désert. Batala na sima boy ba moni ba cavalier ya Pharaon, ba soda ya Pharaon. Baza kolanda bango ba komi ko ganga. Ba komi obelela nzambe pe koloba na Moïse. Moïse, est-ce que ba cimetière ezalaki te kuna na Égypte? Tolobaki na otika biso tranquille. Tolingi tosela na biso Pharaon. O memi biso bimisi biso poto ya kokufa na désert. Est-ce que ba cimetière ezalaki kuna te na Égypte po bakunda biso? Po ya kokunda biso awa na désert. Tolobaki na otika biso tranquille. Tolingi na biso tosela Pharaon. Mais Moïse azonselaki bango bo banga te. Parce que ba Israélite bozo mona bango lelo et ba Égyptien bozo mona bango lelo. Boko mona ka bango lisusu te. Alléluia. Lelo eza message moko pona yo na ngai. Lelo eza message moko mama na likambo nanu toza na mibale ata misatu botoko lobela. Toza liboso na peur. Tango nzamba liberaka mutu. Tango nzamba longolaka mutu na ba difficulté. Yo kanisi neti ndeko na ngai. Lelo nga na oso tozwi délivrance. Pona yo ke mbala moko kaka. Makambu nyonso kwete. Ezalaka na part ya nzambe. Eza pe na part ya mutu. Yo kama loba ya mutu. Na kati ya désert abosani ke nzamba uti ko frapper toute une nation, a frappé bana na bango nyonso liboso ke na mboka na bango balela kite abosani ke molili ekotaki une partie e kabwani na gauchem côté bana Israël bazalaki molili ezalaki te pole mais na côté ya bana ya ba pharaon molili abosani babika nyonso ayebi te ke lelo lokwa kutu na komi libre Nzambe wana kutaza capable siko ya kusala susu. Potangu nazalaki prisonnière. Asalaki ya minene. Aza capable ya kusala kutu oye leki wana. Bien aimé dans le Seigneur. Mutabo sanaka. Akomi koma na peur. Yango pena mama na likabo satana kanga biso captif. La peur. Soki ka mwana na nzambo zana kobanga nde place satana kanga kamoto. Soki mwana na nzambo zana position de faiblesse. Parce que Yesu masi asalonga. Apesa biso autorité likolo na nyonso. Siko yo soki bandi kobanga o perdre autorité na yo. Soki totangi na Bible tokomona apôtre Jésus-Christ moko mona yaki Petelo, Pierre. Amona ki Yesu masiya kotambola na likolo na mai ebale. Pietro abi mokonzi na nga soki eza yo ordonné nga pe na ya. Yesu masiya alobaki yaka. Atie lokolo, atamboli et puis aye kobanga. Abangi bien aimé. Tangu Petelo abangi kozinda nyonso akomaki kozinda. Tango to bangaka, to perdaka foi, to perdaka kondima, to lobaka n'importe quoi. Tala mutu soka azana kubanga, soko monye loko moko mabe. Réflexe à liboso, mama na kufi mama na kufi to lobaka Yesu te. Eza rare bien aimé, faut peno tondi chamana molimo mo santo. La peur, peur et lobisaka mutu bilobela ko banga. Awa pe bana Israël bakomaki na bilobela. Est-ce que il faut que tu coufes en Abson Égypte? Biso to neto c'est la pharaon. Eza pe na ba sœur mususu ba frère mususu ba lobaka bongo. Na banda osaki ndumba na nga na banda o gagner. Na banda o yiba na ba magasin na banda o gagner. Na banda ko sa na nga ba marché na nga na zo gagner. Lelo na ya na nzambe na zwa keloko moko te ngafo na zonga na nga na mokili. Na komi ko souffrir. Mais oui, banda okoma na nzambo komi ko souffrir fo yika mpiko parce que pharaon akotika yo te. Il faut landa yo na désert. Désert na neza
place à souffrance. Désert eza place mai eza te. Désert eza place moi na moi. Désert ezali place à souffrance, mais ya ye ko bundisa aussi na souffrance. Eza na pas eza facilité. Aussi ozangi biloko nyonso. Okomi kolala kutu epai ya bato. Mais place à bato wana yo okei ba difficulté landi yo kuna. Ya nzambe aza kokolisa kondima na yo. Il faut oyika mpiko. Bana Israël pe balobaki n'importe quoi na kobanga. Balobi biso tolingai tosalela nde Pharaon. Moïse tolobaki tika biso tranquille, tika biso kimia. Mais yo oza ko continuer ka kolanda biso. Ta makambo ekomeli biso. Alléluia. Tala makambo ekomeli biso. Tolobaki na yo tika biso tranquille. Ndenge wana bakoma ikoloba na Moïse. Ndenge pe ekomelaka yo na ngai. Ekomelaka yo na nga lolenge moko. Ekomelaka yo na nga kaka la même chose. Tokomaka koloba. Tango nazara mokili nazara bien. Eza pe na bato mosusu ka siliki alobi tala. Soki nazongisi esprit na nga nazalaka nango na mokili. Nakosalo mabe frère. Balangage wana. Balangage wana. Ezaka balangage ya peur. Balangage ya kanda. Mosusu eza balangage ya kanda. Kosala likambo na kanda. Kozwa mokano moko to likambo moko na kanda. Okomona sera azoba tango na kobwaka Bible. Yo mobali okomo monela nga pona osambela. Tango na kobwaka Bible okozwanga mabe. Donc tango akotika makambo akosambela yango pe bana na Israël awa ba yebisaki Moïse est-ce que batombe kuna ezalaki te po ya okundela biso balobaki lolenge wana ndeko na nga na nko biso eloko moko père ezali eloko mabe tango biso totondisa na kobanga tango biso totondisa na peur tango biso totondisa makana ba stress tango nde moyini satana yaka kosala siko makambo na ye po yo tikeli nzela moko libre mais bango pona tia na bango heureusement Moïse azalaki Moïse abaki na obanga te Moïse alobaki naza na confiance ya nzambe nanga alobi ata nazotambola na vallée de l'ombre de la mort pango na ope nzete na yoza ko rassurer ngai Moïse azalaki na assurance. Assurance wana nde sauvaki bango. Mais soki ezalaki kaka bana na Israël bango moko. Pharaon nga kozwa accès likolo ya peur. Yango wana moni batu musu bandimaka te Yesu alonga. Amonaka problème na ngai oyo kosila te. Stérilité na ngai oyo kosila te. Pasi na ngai oyo kosila te, pauvreté na ngai oyo kosila te. Yango moni batu mingi ba faux pasteur ba gourou. Ba moneli bango pona nini bazana aveuglement parole de Dieu evandi na kati na bango te makomi nyonso ekomama na parole de Dieu ils te feront la guerre mais ils ne te vaincront pas dès tes yeux tu verras la rétribution du méchant l'ange de l'Éternel campe tout autour de ceux qui craignent Dieu pour les arracher du danger bango ba monaka yango lisusu te bayokaka yango pe lisusu te matoi na bango eza soudé tellement bazotalaka pasi na bango tellement bazali na peur ya le lendemain bazo banga lobi bana bakolia nini lobi na komela nini nzamba lobi biloko wana ba paye mutu ba s'inquiétaka nango lobi tokolia nini lobi bakomela nini alobi ba oyo ya nzambe batiaka elike epai ya nzambe ndeke alonaka te kasaliaka ndenge nini balobi to s'inquiéter na makambo ezali ya royaume des cieux to s'inquiéter na comment okofungola Bible o méditer to s'inquiéter na ya kobondela to s'inquiéter na ba âme ya nzambe eza perdu to s'inquiéter na ko intercéder pour na ba âme ya nzambe ezala sauver to s'inquiéter na ya ko partager parole de Dieu o nzambe alobi allez faites de toutes les nations les disciples alobi to s'inquiéter na sali ya bana biso ndenge Yesu masi alobaki bolela pona ngate bolela pona bino na bana bino
ba inquiétude d'autres s'inquiétaka nzamba lobi lobi na biso et pesameli ye lobi na biso etali ye etali biso te yo koloba lobi na kosala boye bongo soki olamuki te ye nde moto asimbi pema na biso ayebi lobi na yo ayebi lobi na nga nzambe ndenge atindaki bana Israele nzela ya désert ayebaki na désert wana bokei esala nini ayebaki nzela nini bokei ayebaki makambo nini kokoma mais awa tomoni bana Israele baza kosinquiéter makasi balobi te otiki biso babandi kolobela Moïse kande ezwi bango kobanga ezwi bango stress ezwi bango yango moni baguru bafo mingi baye kobebisa bana nzambe tellement moto apesi elikia na ye kaka ngai na kobika na maboko ya moto oyo kaka ata yebisi ngai yango moni basere mingi balongolisi bango bilamba basukoli bango na bavin tomonaki yango na YouTube yo mwasi ya libala pasteur moko ya koloba na yo longola bilamba otikala ndenge omonani alena sukola bino na vin pona nini makomi ekomi Yesu masala biba o bakoya sima na nga bakosala plus ke ngai makambo ya bosoto okomona mwasi ya libala pe andimi ezosukela bango kaka mabe bazo viole bana batu kokosa bana batu bamabala pona nini mutu alingi kotanga su liloba te aza kotala ka pasi na ye komi barrière entre ye na makambo ya nzambe pasi na ye etie penza barrière monene alingi lisusu kokroire na makambo bible ekomi te akomi kokroire kaka na bamiracle azomona papa nganga oyo akosi ke aza pasteur aza kosala mama nganga oyo akosi ke aza prophétesse aza kosala moto akomi abomami miso alingi su koyoka te bien aimé eza pasi mpe eza mawa awa bana Israël bakoma ekutu kopréféré bakundama na bango na Égypte et pourtant basi bakomaki libre oleba loba tosaka makasi tokoma ti place tozokende mais bango bazalaki na kobanga basi bakomaki libre batravaux forcés esilaki bango moto banyokwamaki na kobuka mabanga banyokwamaki na batravaux forcés bazokoviole mpe bana na bango bien sûr mpo bazalaki na autorité moko te bazalaki na ntango yo oza faible oza na autorité moko te bakobotola na mwasi na yo bakobotola na bana na yo parce que oza faible yango tozomona bamama mingi na bapapa mingi tellement baza faible bango moko bakoma kofukamela bamama songolo bapapa songolo badiacre songolo soki bachi bishop bakombo na bango yango baza koviole bana na bango memba bana bake koyemba na chorale mwana aza koyebisa mama na ye naza komona pasteur azosimba nga na baparti ya malamu te ote eza délivrance tellement mama akoma faible ye moko aza envoûté basaka na libota na ye Yesu masi abaki bolela mpo na nga te bolela mpo na bino na bana na bino soki yo mama na papa bosambelaka te bokoma faible ndako na yo ekozala portée de tout le monde porte na yo ekofungwama bana na yo bakozala délaissé bakomi na peur baza na soutien te yango tomona bapapa mingi na bamama mingi basundoli bana na bango likolo ya souffrance eleki bana bakomi bashege bana bakomi ya badisa bakomi libanda bamama bakimi bake bangola abandone libota pona nini atali kaka pasi na ye alobi sauve qui peut mais atali nanu te aluka d'abord bokonzi na likolo awa bana na Israël bakomaki na kobanga balobi omemi biso na désert ndenge tozomona bato mingi église ya lelo bato bakangami bango na baéglise ya bâtiment baéglise ya corps de Christ baza na kobanga bazoyeba te que si le fils de Dieu vous a affranchi vous serez réellement libre mais bango baza kobanga ti lelo bien aimé baza kobanga ti lelo likambo moko to maladi moko songo soki elingisi ndako baza kobanga yango moni bato bakoma kobanga bandoki nazobanga ndoki ekoma kaka église nyonso ozokende ndoki bato bakomi kobanga ndoki koleka nzambe ndenge bana Israël bakomaki kobanga pharaon koleka nzambe bamoni kuta elongi ya pharaon te bamoni ka bashare ya pharaon ça pourtant bayeba ke tokoma na biso libre awa na désert so pharaon aye tokobomana
po ete Yesu Masiya asa sopaki makila bango bakomi obanga. Pasteur alobi akangi bana ndeko na nga ndoki balalaka susu te bokomo tia bana bapilipili na miso kokata bana banzolo koti mwana moke alobi nandimaka na za ndoki ta mosu bakotikanga. Ndoki aza na pouvoir liboso na yo te. Ndoki eza lokwa maladi. Yesu Masiya n'est-ce pas baki toko imposer maboko na biso na babeli bakobika. Toko benga milimo mabe na kombo na Yesu. Soki mutaza ndoki bondela benga na milimo mabe. Alléluia. Shalom bien-aimé dans le Seigneur. Internet et puis ça a biso tamingite. Toko lobela likambu oyo à long et à large. Toko lobela pena toko beta sete. Ba Égyptien oyo bomoni bango boko mona bango lisusu te. Ndeko nango zakade a sauvé. Yesu Masiya asa futa nyongo na yo. Afuta likambu na yo. Ko yimaka yimaka sute ko banga te. To pekisi mutu te bokeni ko sangana 2 ou 3 personnes bobonde na komona Yesu azana kati na bino. Mais mutu asala yo okomate lelo boy yaka boy yelanga $1000 yelanga consultation somba mungwa somba boy te na kombo na Yesu ndoko kobikisama. Na foi na yo longola père longola stress likambo okomi na ekomeli yo lelo maladi ekomeli yo lelo mwana na yo likambo nini mobali na yo talisa yango pa ya Nzambe tia maboko no likolo talisa yango pa ya Nzambe. Nzamba kopesa yo solution. Nzamba pambola biso tokutani.